Uta lobby bakonzi ya FRDC omotango ya libua bakangemi pona bosaleli na lolenge mosusu to moyibi ya mosolo oyo etiama kipona état de siège na Ituri major Jerry Gbelo molobeli ya inspection générale ya FRDC à Lobiboué. Le séjour de l'inspecteur général Kolo ya inspecteur général ya Mapinga ya RDC général Amisi Kumba Gabriel na Bunia mokolo ya misato loleki lingomba ya ba inspecteur général et talaki na bokebi ba mikanda oyo etali bosombi ya biloko ya basoda na tango oyo ya état de siège na 32e région militaire ebongo na sima emonanaki ete mosolo ebele oyo esengami kosalisa Mapinga eyibamaki pe mosusu emonani te na yango baebafundamaki mpo na moyibi wana batiami sika boye liboso ya bazuzi Bunia, République démocratique du Congo, Christine Abedito, pour la VOA.